Si on est dit Justin Lota na Irlande. Abe bat nous connaît na ita o eza. Bokula na onne. Omoni oyo eza nani Adu Antonio na bakite to kita nanu to kina place Victoire to tuna. O eza bino ba kondite. Adu Antonio nda baki to tuna. Adu Antonio abe to tuna parce que y a un souci vraiment au sunga. Omoni Yena Willy Opel Japon na Japon ba bete to me ka ko partager sujet oyo monite. Po za ba kondite. Boza ba kondite bo bino skoyo batu bana bozana ngo. Tokolo bani seke bino bosunga biso. Bino fo bosunga biso parce que tala maele ali matériel ezate tala boy. Toka ba bloko tu tala bo. Kasit. Maman Sylvie Matabis. Tala ko mamutu Matabis. Non yaza Matabis moko soki o solo lina ye penza. Comment tonton Dadi? Pardon? Tonton Dadi. Tonton Dadi. Comment bien tonton Dadi? Au béton c'était tonton Dadi. Tonton Dadi, yo ce que tout le monde a balancé. Yo spécialité nous ils ont balancé. Non, ils ont balancé. Na uti sola na sali triage nanga. Où tu vas payer? Na uti tombola na to sa triage. Et avant tombola c'est terme moi wana. Na uti sola. Sola du genre bateau à Brazzaville hein. Na terme balinga na biso ko lobaka na uti zando na to sa triage nanga. Na sisi triage na succès de la vaquette na biso to sokola on soko ils ont formé maman pour ta marché. Non, bino nyonso so bo uti tombola na moni eza siège beaucoup tana a pour no bon sabilo na bino ah ouais. Oui, la chaise vraiment c'est qu'il y a qui salité to soit nango comme propre parce que tu peux me sentir on somme un peu à la. Ah, c'est que bien. C'est que bien nous le verrons. Tout le monde va faire un examen minene wa. On nous fait collection Jordan 2016 ans ba tebe pe bazan miki na bala tengote. Et où tu n'as mis qui l'a ba ontendeni papa ngano to na collection 2016. Ba on se bala tu na ba tindela biso. C'est bon. La collection nous ça dans pota ko 2016, maintenant 2018. OK, maintenant nous ça tama ko monter. Biso to koti. Et ta que artiste. Tout ça richesse to bimisi ngo. Artiste à lobby hein. Artiste à l'obango. A mettre la on c'était en 2016. Et ça ba tout ça poto bala tango te mais biso to bimisi ngo après to la tango batala. Et l'on est là ça que na bala tango te. Au moins que tu n'as pas de chair, tu n'as pas de météo à ma sola poto. Moi yo lobelo yo monate. O yo kana ka. Est-ce que ça yo loba yo monite o vi pepe o yo kinoka. Et l'on est là ça que c'est solo. Et ça va nous sortir dans poto maman se mi ketchoté. Maintenant na tombola na koti na sombi yango pe misa na couloir etegami pe muta sombi ma po fimango makena mi kilipa zonga abi bloko ya batu na poto somba onte pe le cher parce que ba bete la curiosité na Jordan non ba malati onte kuna yé ko na maboko no na chance bon na mona chance pour la nouvelle collection Jordan a bien ya propre na misa na couloir na sala ngonde zala so yo soma na combien bon la semaine valait $15 yo te quand combien bon ce qui nous a mas sur $25 $30 ay quel bénéfice 5 à 3% na ngapo na oki prix bon ils a chance na yo o kasina na yo ki o yo ki prix mbona boke sima mité et o yum to le beza nouvelle collection na za sécurité comment tant que la bonne ngo ba laver ba bimisier ils a 565 so yo za système ba blanco tene na mona batu su ba tsa yo tsa no lote te même ndele mona pota chaka pe blanco c'est yo ba o tsa ngo oui blanco to boya ngo te po blanco ya pa ba ketcha pembe pesa ya to boya ngo te to tinzango bifalo pe je rappelle on les ana to tinzango to chesi ki mwa gafu mwa ezato parole eza ko bomate to ranger pour bo neza laki po pesa harmonie ba to bomba ka ba des fois biloko mino mama kasi kotana bon mais ndele ye mo to pe mi train na poto beyi na ngo ko to pe conteneur ya o me ota bisa mi train so tango bon mutu so yebi na eta so me ka bomie na putango ke na ngo na latonga be mvule noki be epanzani Ete que ya déception makasi. Te za mabemba simana so découvrir na tela ke loko mabe. So mona commerçant te ke loko ba ke no bo so melo na nga te za mabe. Mutu nyoso sala ka marketing na bien. Ki laisse ko te ne ba bongo. To te ka be bamba. So te ko loko ba ba te ke no, ne bilo ne za bo te bo so mate za mabe. E so sala on. Mama na ke pa tabak. Na so mi monter en mutuka. Ta so mo. Wani ali banga. Na so banga wa futela ngo. Na so mi monter en mutuka za mo ba gafe mo bona sana. Fala bongo ça gafe wana après nous avons na teka monter wana na boki tamati te mais na lobby réalité we salamaka as exemple à suivre pour nanga
Ah, pona yo. C'est que ce lien pas né. Te azavia na mabele. Pas quoi là yo. Te lo te tout ba ngoma pour la artiste c'est bato ba yebani. Yo to ba ki bata ketch. Bato ba mama par honnête ba par exemple baza. Bonjour papa. Bonjour maman. Quoi c'est ce combo nani? Kombo na ngai Eric Kenzo. Tala caméra ko. Yenda do mona ngai. On papa nani? Eric Kenzo. Eric Kenzo. Wapi na kombo ba pesa o to ba kombo ka bamba musala. Kombo na ngai mama na ngai botinga Eric. Nde ba ninga ba sa Kenzo. Kenzo ani zaka kombo ya succès ya elamba bonde na yebana babambanga Eric Kenzo. Akia papa Eric Kenzo to monio awa. To kuta pena plein boulot. To ye parce que to za ba jo ya nani ya Eleson TV mkono waza na ate biso so to za ba jo en Kinshasa. Nde to juger ki bon to ya pembeni na to meka un peu ko partager sujet auto za na yango parce que to moni oza vraiment la musala. Oza vraiment concentré, c'est pas en vain que to ye awa. Pour tout le monde a besoin de belé. Les âges na bino bon permettre nga toi na choix na ndenge na yo to mona baninge belé ba senga mais yo to kuto pena na bula kala ngangu na mutoki na yo elo nyongo esala ko pour que yo senga to zana biro na opende to kangwa bon eza koyeba musala kobatela ngo na mutua do musala toyeba ngo kala le to kola tema bo jeunesse to dwango na valeur mais tamo penza ko vande totalité na amwela fona bimsana maele na alaka nango. Oh, mo jeunesse ozo na valeur tende lobi. Te wana bo mwana te. Ngosa musala no batina nango te. Mais que lokwa to kola na sata na mutuna na lana musala. Na bimisango na crier na yebana. Do mona na beta raboye. Do mona na sala raboye do mama minga kolobeza te ba kondi. Balandela na émission na bino bo sala rawo. Po ba biloko na bino ezala moko. Boko to ba mwele belé, ba biloko belé belé. Ok, ça lango ba vanti so bandengini mais oyo eleka ata olive soki omoni oyo eza nani adu Antonio na bakite to kita nanu to kina place Victoire to tuna oyo eza biloko ba kondite adu Antonio nda baki to tuna adu Antonio abe to tuna parce que yeza un souci vraiment ya kosunga omoni yena Willy opele Japon na Japon ba bete to meka pe ko partager sujet oyo omoni te. Poza ba kondite. Boza ba kondite bo bino skoyo batu bana bozana ngo. Tokolobani seke bino bosunga biso. Bino fo bosunga biso parce que tala maele yali matériel ezate talabo. Toka ba bloko tutalabo. Kasiti. Maman Sylvie Matabisi. Tala ko mutu Matabisi. Donc yeza Matabisi moko soki osololi na ye penza po. Yo pe ya ba tu no. Bon, maman, quand on est au Loba, on a un bino bobinisi. Et ça peut maïla bien pour collecter ça, mon image à battre na TV boué. Il a déjà pas bloqué mon coboué. Le taureau banini risque peu et abonner. Mais pour ça l'émission bien les cabatu tout bamba et des cabamouila. Bamouila ba okemba. Pour qu'à botamboula, chaque vendredi boya la bablo à boué. Botali de botaba boutique ba warmo des handicapés ba kota. Et ça bien té. Ne bozala ba compliqué bino te pa ba policier nde ba lekaka boye ba salongo bo pesa mbongo ba salongo bino awa existate nga police ko lia sans fana ngai te akotika la pe ko lia te o na ndeni nini ye o ya zwa kapesa kanani kasi ezana pona surveiller peuple te parce que boza oyebi bien que eza risque ando fandi omoni yango te moi salongo bino basenga bino mbongo ba salongo wana te nga moko na komba ka kwenti kwen nga moko na komba ka banda kuna ti kwen bapesa nga 100 francs bapia nga 100 francs te bonga na mbongo na nga pia policier pona ni ye kam to yo boto na nga parasolaire ye pe kam to yo boto na nga kit intana landa ka chef te na kanda handicapé na tension to babete loko na talo be na lokolo a indiscipliné mais yo bosani ke no yo moko ko tungola tala na moya boye yo longola nga eloko oyo na kiti na landaka yo makomi bale boto na buki yango lobani indiscipliné l'état benda ba matoi handicapé zo souffrir na ba coin na bango bazo souffrir et debo bokanga na bichi pona ni bokanga na bichi pona ni te ezanga muna biso atende to kange sema kamo isenga ki bakanga ngo donc so bakanga bichi to ngoza ate so bakanga bichi to ngoza ana kuloko te jamais Ole boso zaike ta Brazzaville
Na uta kuna na okemba ane na okemba. Kuna bana ko bénéficier na kuna. Moi avantage na ngana ndenge na ngana kwena nga. Po mambo kuna na auto comparité. Kuna mwa ba mwela kuna bandika pa kuna bazalaka mo organiser na ndenge na bango. Olobi bien que bazalaka organiser na ndenge na bango. Siko abino na victoire. Elo ni ça ki bozala organiser te. Bon, ana victoire parce que tolobanini gouvernement ya mwa tengu. Siko zaki gouvernement ba on bana ko so vino en charge. Yo ka ngana zolo bana handicap. Kasi zolo banga pe fona tuna ot. Na yo moni pasi nanga ona omona bande kwawa. Ya penga pe na mitie na kati do. Do todo souffrir. Todo souffrir gouvernement bande ko ba service social wana. Ba ONG faut balandela biso tina ba fin ya ba tozana bana totangi saka na ba misalo koyena saloni na bonso sapatu to sala ni ngam na salo sapatu mutum so salo sapatu te mengana na maele nga masala nga avec film ningo moni mais sala mataka poto ataka bandero l'état na e parce que l'état pas cause pas en charge ya ko mataka ba bandero na ninga l'état ONG kwa ko mata ko sala ngo poza musala na ye mais po ni to mi pesi na osire po mi sala ezati to kemba taba velo o velo ndika pa otamba no toi ma o toi ka imbamba o velo malonge ezate epola boy chambre longue déjà mais bolo baka si koneti Justin Lota na Irlande abeba tno skondenge na ita o ezabo kulana oneni ni tao pona ngezelo ko buaka pona ngezelo ko buaka mais to buaka te po mususu ezate c'est que ça bebo kulana nga bon mais usko to sani bango ba niveau moko boye ya moi qui est boutique to seni mbongo na ndelo ko molo ba ne va travailler mais to ko travailler la police a pandé bleu to la tande ante to ka yibi bobengi bulu na mwela parce que asenga roke l'autre va travailler parce que travailler la police est au café maman mami Timbu maman aide biso makasi donc kitaka mutema moi combien kitane mutema combien comme maman sociale oui parce que nous avons encouragé merci koto ya di ne Olanda ngai na petika merci bakozi basunga biso ata mwa différent wako siki na biso pe tosala kaka ba matériel mutu moko biso ko na émission na taki kombote mokonzi to tanga mike ya congolais ata ata ivoire yo sala mwa tope merci eleka papa kobanga te eleka merci beaucoup bana nanga ba kulinga balanda ngo ponga bana njili bana nanga ba kulinga balanda eleka na ninga die image na yeke ni ka ofiki keke felisa nga to sacrifier vraiment to tu musika te to yeke pa na kenzo ntima be batu elo ka mettre cette to luka kenzo na victoire oui kenzo mais galère le makasi Simba papa merci beaucoup merci donc ninga sabo mais lamba sunga yo kana sugi na bana. Amis de la diaspora, ceci vous concerne. Après les documentaires Un Mutete là au Japon, Willy Opelele, l'homme de culture, revient en force avec un nouveau concept, la santé pour tous. Après plusieurs recherches dans les domaines de la santé, pour lutter contre la hausse du taux de la mortalité au sein de la diaspora congolaise, voici une série d'émissions à l'attention de la diaspora congolaise dans son ensemble, pour sortir de l'ignorance. Les grands bébés, les grands guanzes, les grands bébés, ils m'ont tous sur le marché, nous nous avons dit que nous allons tous avoir sa père, nous sommes la raté, il faut pas nous sommes la bilele, bilamba, les grands les gars, kula mambo, pati gunzuzu, ibanko, pati solo.
obima nyonso tu azali ya keba po oloba 3 yaya mabende ozala kilo ya port ya maréchal oyebi kaka obwaka yango yaya eza ebele nakopanza yango te boye oyebi kaka bloke ya cher ya na pria lopango. Crime Résolution présente une révolution sur la santé depuis l'Irlande. Une campagne de sensibilisation contre les fléaux qui tuent les Congolais de la diaspora, entre autres accident vasculaire cérébral, AVC. Tout ceci à cause de l'ignorance simplement. La santé pour tous, la prévention des maladies, le fléau qui décime la communauté congolaise. Talisa Nzoto, la campagne de sensibilisation, l'apprentissage de premiers gestes, les gestes qui sauvent. Et il faut savoir qu'au Congo, en Afrique, on ne meurt pas vraiment de mort naturelle. On impute souvent la disparition de personnes à des causes externes, des empoisonnements, des malédictions, tout ce que vous voulez. Donc il y a ce soupçon qui n'est absolument pas fondé. Ça qui est une campagne de sensibilisation. Pour toujours sensibiliser ma compatriotes, tout, la diaspora, communauté congolaise, tout, et si gagnons ce Gozali. Combat, il va dans quelque part. Mais combat et santé, il va dire, ah, on y est. Et là, pour nous, nous avons sa point de vue naïe tant que ma jeune. Pourquoi bah qu'on a besoin de Kalabana et là, malgré médecine, les arrivent vraiment ma casse, tout coup faut nous quitter. Mais les qu'on a besoin l'élo, la génération a besoin l'élo, toujours mon abat parent a besoin, oh bah outil Afrique, bah ya on a poto, bah zo mais la formaté. Vasculaire cérébral, autobien AVC, c'est produit lorsqu'une partie du cerveau cesse d'être irriguée, ce qui entraîne la mort des tissus et la perte de certaines fonctions cérébrales. Ndeko, Talisa Nzoto, Mwana Congo, Nakati ya diaspora, Talisa Nzoto, Batela Nzoto, Pe Batela Kimia. Suivez Willy Opelele désormais sur crimerésolution.com. Amis de la diaspora, suivez désormais Willy Opelele sur crimerésolution.com. Suivez Willy Opelele désormais sur dreamresolution.com. Talisa Nzoto. Appel à tous les corps médicaux, aux journalistes de la diaspora congolaise, à tous les jeunes. La santé nous concerne tous. Likambo ya santé, kobatela Nzoto, ezali kosalisa mpe kobatela libota mobimba. Landa biso na série ya ba émission oyo. Likambo ya santé etali biso nyonso. Tolanda. JM Service na Genève, Joël Makoma, Emed Nyunga, Yamba Myriam, la fille d'Ivoire. Tchéji Ngakwa, Jonathan Bakidi. Étape Moussoussou sur la vie familiale, la vie sociale. If you look at Africa and the way Africa is evolving compared to Europe, a lot of them, like, they have new medicine and all coming out because they know that, okay, some of these sicknesses, you can't see them, but a lot of Africans are waiting to see it, like, actually showing physically. Crime Résolution film. Révolution pour la santé. Pour la combattre la Nzoto. Talisa Nzoto.